Voilà, chers internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Shot News avec Eki Bumba. Eki Bumba. Nous sommes ici à Sanef, place Nini, maison mère Mobimba, na famille Ndeko Nabiso ADT ya Kimpui. Bazolela, ADT, Awa, Matanga, vraiment, Yango, Awa. Binomo Bomona ba image avec Junior Pidi, Oyo, à Simbela Biso caméra, Kobanana Morgue. On était là na compte ya ESP Media topesi mbote na papa na biso Edo Amani Production bambote place ozwami bambote na mama na biso GH bambote na famille Mobimba famille Amani vraiment bambote ya trop tobosani te Marakai na Mariana bambote na bino yango wana vraiment lelo tozolela biso nyonso tout tozolela ADT ya Kimpui oyo atikaki biso banda kuna na mikili ya poto pe lelo nde tozolela nzoto tozolela Kondo ADT ya Kimpui. Voilà avec Junior Pidi tozwa déjà ba image bongo tokuta na bino tout juste après. Merci. Papa toye awate pour toye babati trabatua na lenga mabete. Est-ce qu'on peut se présenter mukie toye bazo zanani na wenge musique maison mère? Nga comme nga Sony Kamana, naza manager ya maison mère na ya Wira. Merci beaucoup. Comment ça a été à Boka qui annonce liwa ya DT ya Kimpui? Ouais, lokola kake nga na uta Wira na 7 naza au beta nazongi na nga na ba 1h du matin. C'est vers 5h30 que Wira lui-même m'appelle. Il était en larmes en train de crier. Nga na boule nga sali accident ou quoi. Azoko kolobata zolela Sony. Ah, nini. Et puis il me dira que Yanki a Koufi. Ouf. Non, il y a Ebisio, non, Mampata Mtabengi. Bon. Ça dit, bah, il déjà Mampata. Mampata a géré dans l'info pour nous préparer PORA parce qu'elles allaient sur scène. Tant bah, Ebisio. Donc, quand Kokita qui t'a un podium, peut bah, Ebisio. C'était pas facile. Il a passé 2 jours à Bimaraté avant d'Akana. C'est parce que tu sais, Yankee, Bissona Wenge, Nti Bisso, proche collaborateur à Wera, to comment on va famille. Ma vie, on a passé na Wenge, et l'équipe, on a passé na famille. Donc c'est comme si tu perdais membre moro ya nzoto na yo quoi. C'est que c'est pas facile. Est-ce que vous pouvez savoir ce titre ADT le qui na Wenge musique à maison mère? ADT wa nozolo bande titre Mobimba. Administrateur, directeur, technique. Donc, yende mutatali makambouana, mais azaï ko chapeauté pe moi muke côté management na niveau international. Neti makamna biso tu ya SACEM, ya SABAM, ya ba Trace TV, ya ba BBC, makamuto Italie international, c'est Yankee. Alors, Adita Bilani, juste ton Monica Adita Koufi, presque mort, Adita Koufi, Adita était tombé malade, Adita expliquer. Yankee a belaki, Robela Pema, Biazo Kapema. Mais bah examen tout au sel na poto to côté ba hôpital nion so ya malonga na o ba roi ba kotaka. Mais ba moi na maladie. J'ai des papiers avec moi. On a un rapport médical, un rapport au médecin Nios Sali. Donc je ne sais pas te dire ce qui a belé lignes pour mais Azarobela malade inde munganga monité. Adita tiki bana atiki bana oui aba mibale. Na moi si na ya za wa. Au poto. Avec jour mon accord. C'est que sur les cabions, j'espère, entre relations entre Binona famille, comment ça se passe? Non, il n'y a pas de problème. Nous, on n'a pas de problème. So... Une autre fois, qui babagar et bimaki na qui comment na aéroport quand lorsque Koreaki et tout, vous avez moi mes attentes entre Binona la famille. Non, bon, ils avaient attaque négezara, public ou bah c'est pénalité, ils ont menacé famille, famille peut réagir, mais sinon il n'y a rien. Famille peut avoir un conflit entre Bango. Il y a beaucoup de boy, par exemple, si boy, Italie pendant bisoté. Et ton avis par rapport à Yabatou Bazo salut réputation à Ouera, Balobi Ouera aussi ça va bureau et tout. Et tu as 100 cartes d'un compte. Bon, auteur ya makamboana yebi makamboana. Vous savez la justice va bien à terme mais diffamation.
est très dangereux. Moto a lobby que etikali Sankara, bon, peut-être yenda yebi programme en moment batouana. Mais on préférait botuna ye, bon, nengi yo lobby que etikali Sankara, c'est que yonde mutu zo programmé. Non, on a zo programmé té, tout le monde on a pas commentaire. Ye mutu wana wa lobby faut botuna ye. Yo mutu zo programmé baliwa bato, loko le comité à Sankara. Bazo comme n'importe quoi na ba commentaire. Lorsque tu sais émission ADT à propos actualité à liwa ADT à Kimpo, ba comme n'importe quoi Sankara que le grand mais parce que tikali et tout, ba le baba n'importe quoi. Qu'est-ce que tu peux dire? Est-ce que conseil au côté au prodiguer bango? Bon, à ce que je sache, Sankara Zaranaye assemble la Ranaye pe. Le Ganzambe bon, on a évité ceux qui ont nini. Bon, bango mtubazana ngoba sunga biso nyonso tout. Voilà que ça biso elongi yango Nzambe po biso nyonso to kamatango te. Ce qui est vrai, c'est que toujours ça la mauvais usage à Internet. Quand tu t'ennuies et qu'on Internet ou sur actualité, tu dis n'importe quoi. Mutu oya sara na cabinet ya Nzambe azate place wa programme aliwa. La Bible dit que rien ne nous arrive si Dieu ne le permet. Mais alors, ce qu'on nous a permis de faire souverain. Bato bakufeli 4 personnes bala moko. Non, bakufeli moko. Bangonyo so bakufeli ka. Et puis liwe ezali kelemba. Bato bako chola o bako loba ekoyela bango. Ba okufela pe parce que na uti okota na kati ya morgue ya ba corps eza kuna ebele ezaka ya yankite. Na yebite so wera ka mutabomi bato wana nyonso. Et puis oboma mutu oyo asalelaka yo, oyo asalelaka makambo ebele na vie na yo. Pona suka tobeta ba Bercy, ba palais de sport, tobeta ba stade de martyrs aux 4 fois 250 000 personnes. Ba grille ya ba stade de Bukana mutakufati. Ata na public. Bo siko tobeta sous Bercy te. Toboma penza poto zwane. Ma mission Wenge Musique à Maison Mère. Bientôt là tout est cause en Bembe à Moni Production. Et maintenant tu es sur Nayanki. Comment ça fait ma mission parce que jusque là ma mission Wenge balimite toi attendre mon micro bazo kokate je sais pas ils sont émotionnés ou comment. Au-delà de cela to pexi bango ba loba. Ngaku na loba kaka po eza mwangai. Boko chawe na micro bo tilende ya loba lote. Sankara ba fingi ga okufa ka mingi te boyo lobi. C'est-à-dire que on se rend compte que Oloba te badwa fingo ka. Mabe ya kisasa mbule betate. Biso bata vita ekomaka so mbule beti vita mtabeti. Soko mo ebi makazi babi ange moko aza kuna donc to ebi na ba ange basaka moi. Donc voilà, c'est ça le pays. Même boko ezokoya trop bas. Tokola mo muke na mentalité mundela osa mukolo internet. Ils ont fait bon usage. Biso internet est comme une place à régler ma compte. Place à salir bateau. Place à créer buzz. Bateau baebi tina buzz te. Nde ba sa bon buzz va créer en kana mama bizola te. Liwa zali kelemba. So bango ba okufela te. Merci. Mais tout ça et ça deux musiciens oyo baloba qui n'importe quoi na ba émission. Baloba qui ba ocho liwa adete ya kempo. Et ça mon conseil. Moi je le connais mais nous ma musiciens on appelle souvent encore courage. Nzamba pa mona bango. Asunga bango. Voilà. Merci beaucoup. Merci. On doit attendre un micro et puis au Pézibiso parole. Merci beaucoup. OK. Voilà pas pour maïs au awa na matanga de tete pour et parce que les amis jouent aux autres ça vous c'est vraiment pas le bon moment pour partir de quoi que ce soit. Sauf que c'était pas un pion dans le jeu, c'était lui le chef. Il a fait beaucoup pour nous qui sommes natifs de Maison Mère. C'est ce qui institue ma production. Mais par contre, tout ce que j'aurais à dire, c'est qu'on doit semer quand on est vivant. Nous qui restons, on va finir tous par mourir. Il nous a précédés, Dieu a donné, il a récupéré. Je pense qu'on va tous finir par mourir. Tout ce qu'on a sur terre, nous tirons au feu.
Maintenant, on doit avoir mon retour, ça m'a petit là, oui. Il a bien pour l'avenir céleste. Je veux dire courage, faire la vie sur les rois de la forêt, courage. Ndenge yazo comme ça, mutune accueilli. Ndenge nzambe pas le monde yanki monde. Donc pour tout le monde a bien absolu yanki. Mais nzambe on n'a pas du moi. Le roi de la forêt où il est courage et puis la bonne santé. Famille biologique femme naïe surtout. Bana naïe, wati. Alinga bon. Sont vivants. Donc biso bateau tikali. Fait le constat les là. C'est la tête famille naïe. Je pense que c'est l'idéal, c'est tout ce qu'on doit faire. On doit savoir qu'on doit se mettre. Le problème, il ne manque pas. Quand tu vas basaler, on a besoin de rappeler. Tout le monde qui ça m'a rendu ça, mais qui est bien pour les lobos. On aura le temps. Par rapport à biso baje lelo ekoma kofunga na mama de conseil no kopesa pe na ba lekio ya bio ba mona ke tant sous sala mutu na malamu na contrat que doit faire nous se futa mama mabele sala mutu mabele ba
asime camarade chef ndenge ozoya na batato ebata biloko wana ekomeli donc conseil napesi bango bamema yango bien parce que kofinga ya sose lobi noyebi te lobi okate merci pas merci rendre hommage ya suka na vie na yo ete nayebi te soki koyebisa tu baolanda yo donc soki toye juste tozwa ADT na biso oyo asalaki vraiment trop pour nga lelo oyo na intégré wenge musique à maison mère et puis je parle avec au moins tous les jours banda opesanga courage ya continuer toujours kozala pena le roi de la forêt et puis lelo aza suna biso te donc mawana yango moni biso bana le roi de la forêt bafruit ya wenge musique à maison mère et puis batu oyo bazalaki kotravaille na ye ensemble on est venu tozoyer et puis voilà. Ouais, mais Jamaïque, non, toutes les questions on a lobby. Au moins, ADT tu es qui est Mystère Live, la wenge musique à maison mère, na évité est-ce que ndenge ADT a prévu bon on peut remplacer la place na ye o asali ba live tu es que 7 jours de la semaine mutasala ki ngozaki ka ya ki yemoko ba promotion makasi est-ce que boko kana yebi que formidable besoin ba tout bazozela yo na yebi te so lo bani est-ce que promotion wana boko fasu ko sala ngo ndenge ya ki azalaki ko sala. Ouais, très bien pour au moins wenge musique à maison mère et l'équipe nationale. Donc Big Boss le roi de la forêt aza leader de tous les leaders, aza grand stratège. Donc wana ezalaki poste moko oyo ADT bandaki koansime yango. Donc le roi aza suna biso te, il y aura toujours quelqu'un oyo akoya susu pour ansimer poste wana. Donc toza na souci ya makasi po to perdre mutu personnalité. Et puis Moussa na ye mutako ignorant na wenge aza te mais le roi aza suna biso te eza azwi suspension te alongo mpe na wenge te mais akufi donc eza destin ya biso tout donc c'est qu'il y aura toujours quelqu'un oyo ako remplacer pour na ba direct et puis pour na mama mosusu donc voilà wenge eza équipe nationale eza ndenge moko animateur aza su te eza ndenge moko Jamaïque aza su te est-ce que bolobaki no animateur mosu akoya te donc animateur mosu azala na ye eza ondenge bikorino makaba soki aza te est-ce que soliste mosu azala te azali kaka eza ondenge président Cardozo soki aza te est-ce que mosu azala te aoya na ye donc c'est ça donc eza wenge musique eza entreprise amunene sikoyo loni okoyebisa le roi de la forêt na pasi oyo aza nango na koperdre elo na yebisa boss na ngai eza kaka ki aza na courage eza nzela na biso tout et puis atia esprit sikoyo po omoni ADT aza te esenga sikoyo motu mosusu azala wana asala ajouer le même rôle ke ye donc esenga le roi de la forêt fo azwa temps na ye po ayebana nango akotia ye na place wana tu vois donc voilà et puis boss na ngai esprit ezala toujours posé azwa toujours courage et puis voilà donc c'est ça elo na kosenga na ye yango wana. Ok, merci Jamaïque, en tout cas merci beaucoup non nga kutu nde nazo remercier bino ya trop na surtout ne bolandinga volonté et puis voilà donc c'est pas donné à n'importe qui relativement amour et puis ndenge mpe boza awa boye su kolela na biso kozwa ebe corps ya ADT assemble na biso wenge donc tozo remercier bino et puis nazo remercier Jean-Marc Kabunda 520 giga oyo atika biso te titika yemba faire des millions et puis cover Mousse Orange de Paris na robosana te Alpha Mapuya et puis Astrid Mambweni basser na biso ba Zidane mokonza ba mama donc ba Mida la Taylor ba Rachel et puis les chanceliers les fidèles Igmalongi les combattants de Weranson les Weransonic donc tout le monde nazo remercier bango et puis donc voilà. Ok, merci Jean-Marie. Merci beaucoup. Papa, long rapport ça. Wow, président. Toi,
Pacho Panda, bazakuna na kati na basankara na bakakol na bandeko misusu ba collègue ou ba travaillera na kati ya Wenge Musique Maison Mère mena yambeli bino pe lisusu bandeko oyo ba saper ou ba défendaka RDC na Liban na mboka papa Kidoda dada Kidoda na ouais japonais Kidoda et Weston dada Weston donc déjà bangonde ba représentera RDC na matali bilamba no bomo na kaka bango pe bazolela ya Kimpui na ninga bilamba bon nasi mes condoléances non ouais en tout cas ça mes condoléances les plus astrées quoi opposant donc l'armosier compète ADK Yankee intellectuel tout cas ça passe à trop on comprend mais tant que peut biso ba saper to partagera mawana batu esika pe ambiance ezali joie wana pe tolenga pe toya to partager pe joie wana avec tout le monde quoi maintenant auto za na morgue to ko pleurer ADK Yankee na ba pièce tara blouson on a bêté ça jusqu'à Vali nombre de balles ya bandeko tu ba kufa na este na Bukavu nombre de morts nombre de cartouches. En tout cas, il y a un stress trop, mais pour nous, un grand thé. Les fanatiques, tout eux, ils ont Wenge Musique Maison Mère. Après, de la Samba Playa na siège. Après la Samba Playa à Sanef. Et on a été partagé douleur au na Big Boss, les rois de la forêt. Talara Boss a Koeli Bamakambu na Anemoko a Koeli des grands têtes oye. À perdre donc asa na stress moko donc plus grave yango talara mingi opese la été na pesi venanga Nikesi Bayaka Al-Qaïda na Paris Nikesi Bayaka tala ngai na kanta yala la zemi ya bilamba on te feront la guerre on te feront jamais parce que biso to nima ko ya ma grenade pendant les lobby c'est que bilamba ngo beta masu ya ndenge mususu o volume de o lobby bazwa jeep ya voler n'est pas bon parce qu'on a pourquoi lelo rock and roll na pourquoi lelo lobby ba extravagance c'est bima lobby ba valise oya un grand thé na pesi venanga nzembela take bango venanga bienvenue en tête l'armosier toujours Maître Ninja, l'armosier. Manzaka Mankoyi, l'armosier. Léopard de la SAP, l'armosier. L'armosier, stress. Talara bot on a bêti. Bot on a bêti et ça RG 512. Combien vous? Solo qui n'a ni à Timoutou, va condamner à 50 ans de prison. Ni à manger ni à boire. Mais
Papa sans chéri, pardon. Combien d'euros? Papa sans chéri. Papa sans chéri. Papa sans chéri. Attention. Makama forme eza ya biso ba saper na ba fait na ba général de FAO. Na ba fait na savané de Picho. Ba fait na selo scrum. Ouais, c'est bien moi Dada Weston. Toute la ville en parle. Yebi. Moi na ba boire na fulu ba mamelo ba logota. Moïse Tamous. Sodano yeyo. OK. Zoko point. Ndeni ce que maman matanga na pesa bino non mes condoléances bino bolela ya kipu inanenga ba forme siko. Ouais, un grand merci Nayo et puis un grand merci na vie na biso Igwe. Big Boss, le roi de la forêt. Talara maison mais est en deuil. Donc Igwe, l'armosier, léopard de la sape, l'armosier. Tolé la ADT ya Kimpui. Paix à son âme quoi. Tous en a mort. Ouais, aux lunettes on a deux griffes. Tara lunettes moi mais on a deux griffes. Aux autres comprendre. Donc lunettes moi encore mais deux griffes. Donc kolobato manga. Oh eza koko tuzia ina linda faro. Basangani basali lunettes moko. Aux autres patane. Tous qui t'en a parachute. Tano oh robot et robocop. Oh ngate werats. Maman faut tout na wera. Donc ngate. Oh Angelo le tricote. Angela litriko yango tandeche oh tara kosi me kota ba chaîne banine lite dolce gabana de balana na ba cravate nango ozo comprendre biso la tarandea oza bilama mikolo ce n'est pas pour les enfants ozo comprendre donc papa cha chéri tika ba yo jamoniato talara yo ji basali 11 12 resili ba yo di ya madin chin da biloko mado kitoko atinga ah ya ba commande ni témoignato mado kitoko talara mado kitoko vous comprenez te expliquer bango beaucoup sont appelés pe sont teli mais au moins na day donc tolela ADT ya Kimpui perd son âme dans l'arme aux yeux bana maison mais tolela tande na lati tande che ba saper siko na ba témoignage amino beaucoup zanango na pembeni ADT Kimpui a beaucoup garder témoignage nini pas ADT.
Venez. Otambola malema. Voilà, binomoro bomoni ba image wana vraiment ezalaki pasi mingi, eza pasi mingi bomoni ndenge ni bandeko ba défilé, ba président Caleb bazalaki, ba tunyo surtout ba musiciens ba obayaki na ba obayepete, vous avez remarqué à travers cette image. Et voilà derrière nous bomoni camion ya Croix-Rouge, camion ya Croix-Rouge wana ndezali voiture à laquelle Oyo Weranson, le roi de la forêt, ambassadeur de la paix, ayaki nango parce que ambassadeur de la paix toujours na compte ya Croix-Rouge nde bomoni présence ya ba voiture ya Croix-Rouge na sima na biso awa. Voilà topé simbote pe na grande famille ya maison mère topé simbote na bijou mobunga kuna na kata Belgique to bosanité kuluto baleki Clara de Bruxelles et Bana Royaume association monene na kata Belgique bambote na bino yango wana to bosanité Talibo Talima avec Junior Pidi Azalagi derrière la caméra. Au toujours remercier déjà pe équipe nyonso tu ya ESP Media to kutani très prochainement naba édition mususu pe lobby to rozala lisusu awa to mona ndenge nini bakolela pe bakokunda ndeko na biso ADT ya Kimpui toujours pour na repesa bino ba information ezalaki ya bino Ekibumba votre humble serviteur toujours na kati ya site na biso ESP Media. Abonnez-vous massivement dans notre site et au sala bien parce que ba information ba émission il y a bien tokokuta nango awa. Voilà tokomi na suka émission tolobi ndenge tolobaka. Glory be to God. Bye.